Ne oyo aepate kaka bato, abimi boye, aepate bato, abimi boye. Donc tobenge révélation, tobimisi meilleur te, mais révélation ya révélation de l'année eza Karine Mokonzi, parce que Karine Mokonzi déjà à partir ya nzembo déjà asalaka Djidja Rafati. Esalaka da nombre de yango wana oloba, parce que toza na fin de l'année. Fin de l'année, donc et tokoti déjà 2020. Ouais, wana oya na raison. Tio mabetanga mbata, toza maître. Tala Pegi Titan, esprit na nga tokobeta na makofi place wana, mpo nga naza play, mais naza sikoyo yaya, naza te bajournaliste oyo nzala te. So obeti nga likofi, so oza leader, nga mpe so omoi so te bobomanga, bakobomanga mpena bango mpena e Faci mpena bike te, babomi jo wana journaliste yana double wana, babomaki na repa mosi déplique. Nga akenda repa déplique, osanti ke pomba so okoti aorespecte bamise bajournaliste oka mama double Rolex, journaliste patron Peki Tita, omona yango makoke barepi mosusu mpena omonaka ntango yo okoti kaka boye, epuis naye na mbongo na nga, naye na makambo na nga, naye mpe na bafai na nga. Ayo soki okomi, omoni motu wana ndenge aza na banini kutu ya nde aza fo bobimise kaka soki oyebisaka repa bona oya nde ere ebele babengaka biso mwa bino ofandi bomena maître moko boye ya leader mo babengi double Rolex, omoni yo tolukaka yo soki oye rep na biso. Tala nono un leader oyo oza leader oyo biso nga ta mosusu nalobela nkombono, namela ata mai te, mais nakumisa ata mosusu diske no mamona mina maître mo abenga yo. Yo so tomoni yo na rep na biso, yo kolingaka nyonso ezalaka ngambo ya Karine, yo ndongo ekangama na Karine, tokoboma yo. Siko yebisanga siko moto abongo, un leader abongo, ese nga na approche yo nga siko teke nga mpe naza soda, teke naza mbila. Ntango siko yo tindi na maître bongo, nga mpe nayebisa maître na oyebisa moto atindi yo nga na double Rolex, nakoyaka place wana. So soki ye aza danger, abetanga ata mbata, siko tokoyebana. Bah, meilleurs vœux à tout le monde. On a battu nos Peggy Citant, le parallèle de la presse en ligne. Merci beaucoup à la Chine. Merci beaucoup Yemoro, mon sponsor, mon producteur Chrissy Mosekwe. Un grand merci aussi à Joe Lili à Talent Cher. Et non, j'oublie pas Mimi Menga depuis la Finlande. Babi Baba Benge Mikolo, maman, maman sociale. Hein? Ah, maman solution, donc un grand merci na bato nyonso, meilleurs vœux na ba abonné nyonso ya Mère Fashion de Nantes, meilleurs vœux na ba fan na ngai nyonso boza partout dans le monde, na Canada, na Bruxelles, na Paris, na Londres, partout dans le monde, bandeko tout. Et pourquoi pas bandeko na Tiki, na Saint-Pétersbourg aussi, et du Kuri, na pesi bino un grand merci, un grand merci na maman, maman na biso, maman na biso, voilà vraiment maman na biso, maman Françoise Boloko. Donc bon s'abonner massivement na site na bino Mère Fashion de Nantes, donc officiel, Oezali, présenté avec votre humble serviteur Peggy Titan, spécial la Chine. Émission vraiment aux Opé Sabino valeur, aux Opé Sabino plaisir. Pour dire qu'aujourd'hui je ne serai pas seul au plateau, je serai avec mon confrère double Rolex, et Babé Nake Kindo Kinabo Nzambe, que je serai avec lui na plateau, il y a spécial la Chine. Émission Namino la Chine, hein, sur Bomona Kena Ba Spot. On va essayer un peu de parler en long, en large par rapport, il y a l'actualité, par rapport à Marambo Ezo, les Kana Mikolo, et pourquoi pas parler aussi de Karine Mokonzi, l'autorité morale, donc avec Naopi Sasika, Oebimi, Oezo Pesa Bana Poto plaisir, Oezo Pesa Batu tout plaisir au Bazo Landa Biso, la chanson Autorité avec Agbada Legende. Donc déjà je vais dire bonjour à mon confrère, Nala Tsoma Micro, Yebika, ça se passe comme ça. Bonjour double Rolex. Ouais, bonjour, bonjour Peggy Titan, l'intelligent quoi. Donc, Abenga Peggy Titan intelligent, puis Mère Fashion. Ah oui, Mère Fashion de Mère Nantes. Mère Fashion de Nantes, en tout cas, bon s'abonner, ebele, ebele. La mission, la mission spéciale la Chine. Yeah, spéciale la Chine, bana Chine, bana membre, bango tout, bakota, bakota, mais mi koto en époque, babi. Mimi Menga, babi, maman solution, Mimi Menga, deux fois, tu sais. Depuis la Finlande. Depuis la Finlande, donc, à côté, va faire rango. Parce que quand on a Mimi Menga déjà, et l'accès qui est la prospérité. Parce que comme mon ami Mimi Menga, t'as la première fois, la monnaie, rappelant la banne Israël, la monnaie était promise. Donc, en tout cas, place Boza. Moi, c'est Nzambe. Moi, c'est Nzambe, yende makambo, yende ba faire. Donc, Peggy Titan. Donc, na oyo kayo ba question, yo ba réponse. Boni d'abord, tout ça, non, rétrospective, il y a année par rapport à l'équipe, par rapport à ma chroniqueur, par rapport à ma actualité, bah, ma est-ce que double Rolex, c'est un lot moins qu'on retranché par rapport, il y a bilan. Makambo et les gars d'internet durant l'année 2019. Ouais, d'abord merci vraiment Peggy Tita ba question boye na linga au moins que Mutamael 2019, bon ebi kaka toi na kata Congo. To perdre ba ebele 2019, to kuta na ba mampe ebele parce que toza batu tant to vivre faut ba problème ezalaka, mais les cas qui vraiment 2019 et les cas qui bien mais tant to komi na basuka ba souci to perdre ndeko na biso Chico Pululu Roza artiste na biso. C'est nga na Chico Pululu, on va arriver là-bas. Moi je te demande, c'est nos chroniqueur parce que il faut Faut tolobela yango mwa bamakambo, parce que yo toyebi ke wa chroniqueur musical, olobela mpe makambo mosusu ebele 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 ebele. Toyebi ke bachroniqueur mingimingi, yango omoni mpe slogan chronifuati. Est ce que bilan bandeko na biso nde basali mosala 2019? Parce que Double Rolex, toyebi ke yo odefendaka bavaleur, donc odefendaka bavaleur, mosala na yo, côté na yo, nayebi ke eza positif. Parce que par rapport à bandeko, parce que ndenge internet yango ekomi okende, 2019 makambo elekani ya mabe mabe, est ce que Double Rolex wana eloko moko boye ke akoki mpe komarteler sur yango, oyo amonaki ke non, ekendaki bien te mpona cette année 2019? Ouais, merci beaucoup Peggy Titan. 2019 bango opesa baconseil kaka na bandeko. Omoni lelo internet oyo esangisi bato trop, Peggy Titan, na bandoki, na bachel, na baaventurier, na bacomédien. Non, toza bakoti. Peggy Titan, yo osala mosala bien. Nga Double Rolex asala jamais. Double Rolex akoya na télé mpona inciter motu ou bien nafinga motu, mais nakoya mpona défendre. Quand on dit un défenseur, non, aza défenseur oyo na défendaka d'abord, na odéfendaka Karine te, nakodéfendre mpe Peggy Titan, tu vois. Donc un défenseur aza moto aodéfendre bacause, surtout na mambo na biso ya internet. Mais olobeli oyo mobe 2019 maintenant, trop de buzoba na internet, trop de buzoba bomona. Parce que okochange yango te, parce que oyebi que l'internet, c'est pas l'église. Tolobaka par rapport babiloko ya mabe elekanaki, babiloko nini odetestaki yango surtout? Yango na orépondre te. Nalobi na sens ke so nalobi ke trop de babuzoba, ngai na ocorriger bango te, mais conseil baboya te, parce que baza bato batalaka biso mpe bamikolo batalaka, babos demu na Autriche bavandaka, batalaka émission. Baya Willi Musheni afandi mpe nazwi tana mwasi na ye, mama na mwasi na ndako aota zo bapesa biso deya bavaleur. Donc bachroniqueur mpena 2019 na bachroniqueuse na biso, trop de buzoba ekomi. Omoni lelo ekoma ndeni, Peggy Titan, omona Peggy Titan faut akumisaka ata mosu Héritier. Tantine. Double Rolex ndenge aza wana, il faut akumisaka ata mosusu kaka Ferre. Donc c'est pas bien. Omoni lelo monde na biso lelo, na kosenga bandeko na biso 2020 to un journaliste azalaka ya motu te. Ozomona babiso lelo barolex tosala baémission, nga Karine mpe aza motu na nga ti Karine aza kati, mais ezala mpe na biloko mosusu mpe so Karine asali mabe, nga nabengake. Ezalaka te otanga komba Karine, peut-être bato mosusu. Te, ominimisenga te. Yo mokolo odéfendre Karine. Te, na sens ya mabe te, Peggy Titan. Karine aza ndeko na nga, Karine aza Peggy, Karine aza famille na nga, aza moto tozala nebe. Eza neti Peggy Titan nakokende place moko boye, yo mpe ute bapoto oyaki ti, mais eza na bato ebele mpe baoloba mpe mabe: Peggy Titan aza refoulé, Peggy Titan aza boye, aza boye. So ntango navandi place mo, motu mo baolobake peti oyo, nga namonaki, nga namoni passeport ono, namoni na nombre ya bavisa na banini na ndenge oyekini, mais eza na bato mosusu omona ta mosu aocomprendre te, ta mosu banda abotama Peggy Titan. Je salue mon vieux Serge, hein. Ta mosusu nakenda ta Matadi te, nakenda ta mwana na mata pe te, mais aza ta mosusu jaloux. Mais esanga so ndeni Karine aza ndeko na nga, po Karine mpe adefendanga te. Ya na bapasi mosusu mpe Karine akenda na poto, ma mpe baotonga mpe Rolex, ayebisanga mpe a Double oyo place mo nakendaka banini, namona bafille mo baotonga ngo na ndenge ya mabe, mais nayebisa bango: oh, baotonga Double Rolex na sens eza normal. Bao mokolo akokotela leki neti, donc so na mokolo fona bana okotelaka bamikolo mikolo. Non, toza na vie, vie eza nango normal. Ntango Karine aosala bien, faut tofélicité, mais so mpe asali mabe, naoya mpena naloba te: Karine mokonzi te, eloko wana osalaki eza bien te, ngai nasepela ye na moto, c'est normal. Donc Double Rolex ane na intérêt moko te ndenge asoutenaka moto oyo otangela, otanga kombo na ye ndenge otanga kombo ya Karine. Donc eza nango te selon bato bazwa yango mitimi. Bon, so nalobi ke intérêt komi neti trop dire, Peggy Titanga alinga motu tu na bolingo nao d'abord ya, tu vois. Donc nga aza bato lokola bato lokola neti Jomo baza na Londres mikolo, l'homme di oyo aza ana makambo babenga Dido Senga, netana baniveau lokola baprêtre lokola Dido Senga. Yo anti Dido Senga lelo so akabelo 100 $, loba akabelo 200 $, esila ti. Mais Dido Senga oyo bake Double, omoni yo nosala boulot no naa na baprojet moko boye, yo faut totravaille no makambo moko boye oyo okeza mpo na un plus ya vie na yo. Donc eleki na moto apesi 100 $, na moto apesi biso. Babiso baniveau tokóma nango nango mobule soko baprojet naso na batante ke mpo na bwaka motu fa kabelanga 100 $. Pegi batana da toleka. Eleka avec piscine. Donc tovivre déjà bongo. Donc eza Karine, nakoloba te ke nalandaki mpo na intérêt mpe te, mais aza mpe kaka mutu tozalaka bien na ye. Tant que ye asalanga mabe te, nga mpe nosali mabe te. Ya neti Peggy Titanga ya problème na te, mais tozwa baproblème mpe basemo na bapacho RFI osantiki na travail mpe na pacho RFI, mais ntango mpe akóma na ndenge mwa mabe, na démarra kaka mpe, parce que biso toa Wenge ozama, et puis toa na Bandalungu, toa na baplace moko ke tozalaka kuna complexe ya motu te. So bato siko bakoma kozwa biso na bandenge moko boye neti barando te. Toa bato ya rando te, mais toa bato siko ya discipline. Soki oye bien, tosoli bien, mais soki mpe na baesprit moko mpe banini ya Wenge, omoni mpe 12 po tobanga motu te. Tolobela. Nauti olobela par rapport à moi reproche, est ce que tomoni 2019 Karine de Pabandi, talent na ye ya 2019, musique, akomi musicien? Est ce que Double Rolex akoza mpe na eloko moko mpe ke yo omonaki ya mabe pa Karine, okopeseka conseil devant caméra oyo la Chine mobima baotala? Ouais, eloko nasala Karine, nasala ye remarque, ayebi nga abomba te. Ntango akoma Remarque ezala nango mabe te. Eza remarque. Parce que so moto osali moto remarque, so amoni yango, so aza moto moko aréfléchisaka bien, akoki mpe kosala mpona abongisa. Donc yango toloba mpona 2019 m sous comportement ya Karine. Comportement 2019. Esepelisaki Rolex parce que eza spécial la Chine. La Chine. Ouais, donc tolingaka mpe même ata bandeko na biso mpe la Chine bakotala mpe babi te Double Rolex kota na lobi ya solo. Te. Donc, Naloba solo, nga akosaka te. Napesaka ye remarque na 2019, ntango mama tiala mwana, ntango atiaka na page, ntango abike mama nde nakebo epekisa bangulu na yo, nga nabengaka Karine. Omoni babilo mosusu nakoloba ngo na TV te, mais nabengaka ye nani na nabi te: mokonzi, omoni yo bato balingaka, oza deya na bafan wana, basuccès, mais omoni mare, fort respect, wa bamare déjà d'abord, bamama tiala basali trop. Ya neti nga so neti omanke neti mare, ya neti omarke mama na nga nzuzi, ya neti nga lelo na manke mama Charlotte, esala bien ti. Mais ntango naloba mpe na Karine bongo, ayoka ye nga parce que ayokaka nga abe adouble. En tout cas, eloko olobi na nga, bato ebele balobi na nga te, mais en tout cas ya na nga, Nzambe apambola, namoni ye mpe ntango nakoti na page, alongolaka photo wana, et puis bacommentaire, bato mpe basepelaki. Donc esalaki nga bien po ani nalobi na po bato ebele. Babakiaconsidéré nga, mais ezala bato mosusu mpe olobi mpe na Karine boye, mpo abeti okara, Karine mpe abeti okara. Mais so nga so nasepela na Karine, so nga nasali remarque na WhatsApp, mbamo arépondaka: yaya beniko, nga una nalinga te yo silika, omoni yo so osiliki okenda mabe. Nga bi te, nasiliki po ani namoni eloko wana osali mabe. Nga na olinga lobi na yo, olobi yango bi akomi chroniqueuse, akomi chanteuse. So Karine oyo toyebaka, mais lelo tomona Karine lelo akomoboma ne moto. Karine lelo bapiene bawera son bakomosolola, Karine lelo na piene kopolo mide bakomosolola. Yango nde biso toye na posa Karine wana, ye na posa tia bataya bakitapekiti mwene twabo na mapoto déjà nde eza na toyebani. Tokoyaka te na TV mpo tofingaka, tokoyaka na TV te mpo tolobaka ba n'importe quoi, tandis que bato misusu oyo biso tofinga, oyo toloba ba n'importe quoi, na bakuzu mpe babengaka biso Double Rolex. Mais yo ndenge nini tomona ko raisonnaka bi oza garçon moko boye, motu esala, mais pourquoi ozoloba bo ese père? Bilo mosusu mpe toloba ngo na ndenge mabe te, yala bandenge ke parce que toza na guerre d'esprit, mpo internet eza mpe église te. Tokoyaka mpe te kaka kibosantu, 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 baolemba biso. Yango mona lere mo mpe tokende na baguerre d'esprit, mais bayebi ke Rolex afingaka motu te, nga alobaka vérité. Merci beaucoup, Double Rolex. Merci beaucoup par rapport à moi conseil opesi Karine. Na sur lelo siko totala lelo toomona mwa makambo mpe na bainternet, tomeka na mwa solola yango, mwa makambo ya bainternet par rapport à baalbum mpe bimi. Tokota mwa côté chronique par rapport à baalbum. Est ce que lelo mpe so olobi ke totya mpe ke parmi bachroniqueur oyo bazosoutenir baartiste émission, tokotya mpe Double Rolex? Ouais, Double Rolex d'abord nasoutenaka mutu oyo aza no leader, oyo aza no respect, leader oyo respecte. Parce que c'est comme si bao respecte mpe bino te pa bato bozosoutenir, et surtout parce que bozosala chronique musicale. Sikoyo olobi peki ti totuni question moko ebele. Omoni ngai neti Double Rolex d'abord naza no journaliste mo boye, naza no mandia te. De un, naza na musicien moko te na Congo oyo olobaki nakenda na ndako na ye, nakenda kosenge mbo, aza te. Naza le seul journaliste ya internet oyo naboyaka no bamusicien. Parce que bokoma ofinga mpe soki oza msu na place X, okofinga msu moto leader na ozalaka na ye. Mais là, c'est plus la chronique. Nakofinga te, nakofinga te. Nazala sens nini? Oyebi baleader ebele babengaka biso mwa bino ofandi bomene maître moko boye ya leader mo babengi Double Rolex: omoni yo, tolukaka yo soki oye rep na biso. Tala nono un leader oyo oza leader oyo biso nga ta mosusu nalobela kombono, namela ta mai te, mais nakumisa ta mosusu disque no mamona mina maître mo abenga yo. Yo so tomoni yo na rep na biso, yo kolingaka nyonso ezalaka ngambo ya Karine, yo ndongo ekangama na Karine, tokoboma yo. Siko yebisanga, siko moto abongo, un leader abongo, ese nga na approche yo, na approche yo te, parce que namoni ke oza violent. De deux, otinda bamaître bagrimace nga. Sikoyo teke nga mpe naza soda, teke naza mbila. Ntango sikoyo yo otindi na maître bongo, nga mpe nayebisa maître na oyebisa moto atindi yo, nga na Double Rolex nakoyaka place wana. So soki ye aza danger, abetanga ata mbata, siko toyebana, mpo général Kabidi Kabidi aza donc. Général Kabidi Kabidi wana olobaka nani? Olobaka azalaka nano? Bon, général Kabidi Kabidi aza vie na nga, aza vie na nga, aloba na nga ni double omoni nga. Na bata kobeta cameraman no pa na orchestre Héritier Watanabe, général Kabidi Kabidi ayaki. Cameraman wana babetaka ye te, pechu wana tolobaka bien, oyo eza TV, eza Gilove asalaka émission. Ntango Héritier Watanabe basala bamakambo na ye, bani wa makambo nde nayebi te. Caméra eza petit na biso Gilove Mobutu, towanda okotse na le défenseur, bakenda obete bakote bakauka kuna. Mais soki makambo babetela ye mpe ya tosola be, nayebi te. Omoi bamina mosusu mpe babimisaka bahéritier yana bato mosusu moya bakana neta mosusu Pegi Titan alinga profite na eloko mobe. Ntango obete kombo Héritier saini, mais ntango na vérifie makambo na yo, comprendre ke bo babiso mpe totanga mpe bakombo bahéritier. Pourquoi mpe bamenasa biso batandasi dibinga batanga mpe bakombo? Mais yo neti yo kokende okota rep wana, baolinga te. Te, nga siko nakokota. Yo moko ti oloba yango ke mpo na kaka okomisaka Karine. Te, nga nakokota siko rep wana, nakota rep wana te. Po ani tunani par rapport mpe ya niveau ya kombo, nakoma mpe obanga ya to bato ti ya neti place moko boye. So bato mo baobi ke double Rolex wana tolukaka ye, double Rolex wana tobeta ye. So nga siko place ya bon mpena ye, ata bakata bakisi epai edingo bamona ye na koti, fo nabanga mpe naotana. O nga aza responsable na famille, nabokola mama na nga aza pauvre, papa na nga. Donc omona naoluka vie na nga mpona mwana nga te. Jusque natala siko place mwana ke neti jeune bomi na calandre boye, nake place moko be bacubi nga mbele. Peki Tita yose yango moi tokoma na biso mpe prida ezalaka mpona rep ya Héritier te. Nga barep ebele, ezala ya Ferre, ezala rep ya Wera, nakotaka na ngango te, parce que nakotaka yango te. Pwani namona bato mosusu baza, namona ye rep ya Wera aza ni voyou. So etake nga mpe na te mpoka nakolinga te na miso ya bato bene na rep ya Wera. Tio mabetanga mbata, ata oza maître. Tala Peki Tita, na esprit na nga tokobeta na makofi place wana, mpo nga naza play, mais naza sikoyo yaya, naza te bajournaliste oyo nzala te. So obetinga likofi, so oza leader, nga mpe so omoi so te bobomanga, bakobomanga mpena bango mpena ke faci mpena bike te, babomi jo wana journaliste yana double wana babomaki na repa mosiko. Mpo na koevite baproblème teke manzuzi ndenge ayebikanga, mpo nga na moto ya catholique aba mwana nga, il faut koevita yamoni barep ebele ebele. Nakotaka te, nakota yango te na ndenge teke oyo bakanelanga te, nakota nanga te mpo na koevite baproblème. Et puis barep yango ntongo tokendaka, baavantage na biso bajournaliste internet, totyaka bacaméra na biso, totya bamachine na biso, so tobénéficia nini? Omona motu moko ti yo soutenir, mais asali ne générique moko nabwaki yo ti, mais omona orchestre moko ti yo bula te, omona double Rolex. So oyebisanga so ngai asala mamu na ngai, natala mpe intérêt, akosala mamu kaka te lokola bana mike. Ntango tozali bana mike, tolati bakupa bauniforme, tootanga. Lelo tokomi baresponsable, nakoya orchestre neti Déplique, ngai akenda repa Déplique, osanti ke pomba so okoti aorespecte bajournaliste oka mama double Rolex, journaliste patron Peki Tita, omona yango. Makoke barepi mosusu pene, omonaka ntango yo okoti kaka boye, et puis naye na mbongo na nga, naye na makambo na nga, naye mpe na bafai na nga. Ayo soki okomi, omoni motu wana ndenge azala na banini koto ya ndenge, fo bobimise kaka soki oyebisaka repa bona oya nde. Merci beaucoup double Rolex, merci beaucoup na spécial la Chine, merci beaucoup na bana membre, merci beaucoup na bato nyonso bozotala biso, merci beaucoup na Mabea, merci beaucoup à Aimé Toya aussi depuis la Nantes. Merci beaucoup na bien mo babengaka Mimi Menga, balobi ke Mama Solution. Mama depuis Solution. Finlande. Merci beaucoup na Suède, ba fan club na ngai ya Suède, Mylène Mondje, Elisabeth Mondje, bato tout bolingaka Peggy Titan, Christine Moseko, pilotage automatique, double Rolex. To sur la par rapport à musique na biso, bito tcha musique na biso, bilan nango positif to eza négatif? Ouais, musique na biso ezo avancer to tozozonga mpe nsima? Musique na biso d'abord, Peggy Tita, tokoloba te ke musique na biso ezokita te, parce que toyemona ba Innocent B, Innos B, mwana oyo abimi oyo lelo aza na succès ya kosala te. Ozanga boya musique na biso ekosila te, omoni ata bango. Mais ezobimisa biso, on dirait bachroniqueur, quand on parle de Innos B, ezobimisa biso, c'est comme si tozo étouffer vérité, c'est comme si toolingaka tobimisa Innocent parce que peut-être mpona koluka bapolémique peut-être. Est-ce que sur le plan international, sur le plan musique ya Congo, est-ce que toza na image moko boye mpe oke non toteki par rapport ya 2019? Ouais, Peki Tito aza moto ya mayele. Ntango na bi Innos B, totali, tomona banda carrière ya bamusicien na biso basali, totala eloko ya Fally Ipupa eza na ba 50 millions de vues. Totali lelo Innos B, tosola bien yaya. Lelo so babi makambo ya plan ya succès, eza d'abord no internet moto edomine. Lelo so moto aza na succès, tokoyeba partir ya YouTube. So babwaki eloko no ya YouTube, toyebake moto atalamaka. Tala baleader ebele babimisaka biloko na kini, omona mpena ata pas même ata 500 000 vues oyo bakomaka te, oza comprendre? Mais Innos B lelo so totali mpena na parcours na ye, na jeune moko boye oyo abimi sika, so otali déjà okenda ba 23 millions abonnés, 23 millions de vues. De vues, oui. Donc et ça, ce n'est pas donné à n'importe qui, tu vois? Nga sikoyo Bazaka premier. Azaka premier ti lelo. Na batrace. Batrace bani soki oyebisanga na oboye po wani. Mais eza baleader ebele basalaka bémission, mwana na tokobeta ye, mwana nasali oni. Est ce que musique eza bitu? Soki bino bobetaki série na bino, bozalaki pa leader moko bobe, bozalaki na baorchestre moko mpo anodiembela ta mosusu na succès ya motu moko. Mais lelo ndenge nga boye double Rolex, nga mpe nasala chaîne na nga, nga na ototeka chaîne na nga apa mwana nga voyage ake poto, nga ateka chaîne na nga double Rolex TV, ezali na combien d'abonnés? Parce que elakisaki naza na maka. Donc totikaka nano basentiment na Innoss'B na encouragé, mpo tala nde jeune babeti ne featuring jeune. Ouais, Diamond. Diamond. Tala eloko abimi na suka sabi oyebi omoi teke abeti wana na Kiswahili, abeti wana bamarke moko akimi, mais alandi kaka niasi ya Innocent deyelakasa oyo na babenga na français asali plagiat, tu vois. Donc musique na biso ya positif. Eza positif, eza positif 2019, parce que toyebaki bainnocent te. Babibi bagezi mawete lelo baosala bafierté. Gezi Mawete baoinvite na baconseil ya basala minene, aobeta. Soki oyebisaka bato babimi na deneya, toyebaka kaka kala JB na we Fally na Ferre, mais lelo tomona bainnocent babimi. Toloba négatif na quoi? Eza positif, parce que bajeune talent baobima. Po kala mpe ezalaki soki musique ezaka JB na we, mais lelo tomoni babina file, bina file. Yebisanga mbala poto partout na monde bayokaka bina file te. Eza déjà positif, parce que bagénération mpe lelo tomonaka musique lelo eza sukisi te. Ozokomona kala ezalaki kaka musique foke na ndako yanga. Lelo komi soki moto ayebi mosala na yo, pekiti tosala mosala nobie, bato baotyaka neti babiso. Lelo tokota bandako ya nganga te, soki bayeba biso nde parce que ka mosala oyo tosala so double kolesa ndo osala mosala mabe, mais na bacommentaire bato bakoka, po moto asala mosala bi eyeba na partie ya commentaire. Donc batika biso distraction, musique na biso eke bien. Eza kaka bamboka na biso bakongo nde lere moko boye bakonzi ya mboka nde baolinga kosoutenir musique na biso te, mais musique na biso eza positif 2019. Double Rolex, likambo oyo mafo tosolola yango, parce que solo oyo totala, tomoni bachanteuse, totyaka bato bana basi oyo bayembi. So biso lelo make Double Rolex obimisa révélation de l'année na 2019. Double Rolex obimisa, parce que ngai nayebi révélation ya mwana mwasi, révélation ya année oyo aepate kaka bato, abimi boye, aepate bato, abimi boye. Donc tobenge révélation, tobimisa meilleur te, mais révélation ya année. Eza Karine Mokonzi, parce que Karine Mokonzi déjà à partir ya nzembo déjà asalaka Djidja Rafati, esalaka d'un nombre de Yango naoloba, parce que toza na fin de l'année. Fin de l'année, donc et tokoti déjà 2020. Ouais, wana oya na raison, nga kasi neti otanga. Révélation nga na bi révélation ya mwana mwasi oyo abimi, aepate mama bato. Wana eza Karine Mokonzi, oza na raison, parce que Karine Mokonzi kobeta déjà bor wana Djidja Rafat epesa ede ya makambo osanti mpendake bato bandima koma na 2 jours déjà tantino akomi na ba 700, ba 767 vues ya de ablaki ti. Tomoni abeti lisusu Laisse-moi, laissez-moi. Laisse-moi tranquille. Tomoni Laisse-moi tranquille su, d'accord, mais tellement kaka bato ya mitema mabe ya mboka na biso. Tomoni mpe susu featuring na quoi, d'accord, autorité deya na minute oyo déjà so ba 700 000. Babike bino bolaka ye bato, surtout bacharge badéfenseur, bolaka ye bato 1 million ti sikoyo. 500 000. Zela no, zela no, zela tokende bien, pas même tosali déjà une semaine. Zela tosali no une semaine, tosola bien. Une semaine. Yebisanga leader, yebisanga leader moko auti obimisa disque siko na 2019 oyo abeti une semaine asali 500 000. Ye tangela nkombo na to bajournaliste, toloba logique, bato apoto baotala biso. Nani abeti Formidable bande ebimi esali combien de temps? Tosola na bien. Parce que bato bazobina musique ya Grâce Mbisi. Zela no, c'est Grâce Ngubu. Soki Grâce Ngubu so otali bon ne pena lero. Nga abengaki amuta pornographie. Zela non, tuna ye nono tati sikoyo na akomi na 100 000 tia ebimaka avant Karine. Te, depuis kala, depuis kala na Laisse-moi tranquille, depuis na nini boye akoma. Non, akomi na 100 000 te, mais Karine lelo déjà akokenda ba 600 000, ba 700 000, 700 000 déjà ekende. Tokenda 700 000 siko oyebisanga na 700 000 na une semaine ya moto azali ayembani te, abandi kosimba ne lisango ya tosola bien ko so oboyi Karine, donc oza. Parce que message eza na autorité. Oh, message eza message d'abord na capté, donc abi beta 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 beta, tobeti ti, parce que bolingo lelo eza. Tomona motu moko koti na église, baoyemba nzembo ya Nzambe, okobeta sere mo bomona sere adongoni, mais na capté na message abi beta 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 beta, abeti ti. Et puis ye moko vie rambo elo omona sepela bi bilongi ya Karine esuka ti bato bazonga na bandenge mo ya fo bilanga. Médologie moko boye elengene mikolo, mwasi fo litamo na libumu. Eza critique te, peut-être ya mosusu, mais namoni la Chine, namoni bato babike no mwasi litamo na libumu. Basi ya mabumu gaillard, seke mikolo oyo Karine apesi bango valeur. C'est bon, siko problème eza nini? Omoni mutu okojuge te wasolola baselonga Double Rolex eteke moto ya mayele eza. Omoni la Chine eza idéologie. Omoni neti ozalaka mwa moto mosu akolata olati chibuta ti, mais double so alinga ne montre bonga vi nanga eza montre. Et puis quelle montre nalati? Donc bamontre blaki te, ozomona nga vi nanga nao d'abord eza no ceinture et puis eza montre, et puis na se nalataka, nalinga mingi botte, et puis nalinga nanga nga so nde botai nanga, nalingaka na garde taille. Na mais kokanisa te nde na garde taille boye, nazangi libumu, naa mpe na libumu. So nalongoli chemise, osantiki libumu ndenge moto avivre, amelaka bamiliki, abetaka mpe mwa fe, et puis jonga avivre ane bien. Donc eza nango idéologie ya Chine. Donc ntango Chine alobi bongo, eza idéologie ya Chine. Nga na koboya yango te. Eza teke soa mpe basi misusu te ekoma ata mosusu. Soki oza na libumu te, esali yo mpasi. Soki mpe oza na libumu eplat, esali yo mpasi. Eza idéologie ebimaka nde tomonaka. Peki Tita alati disquaret, Peki Tita alati chibuta, eza look, eza yango normal mpo la Chine bato bayoka yango, po oyo Chine alobi yango, bato basala. Ok, merci beaucoup, Double Rolex. Tokomi na suka. D'abord, mpona tochite, bamakambo nini okoki koloba na la Chine par rapport ndenge basoutenir Karine Mokonzi, mot de la fin na yo par rapport lelo tomoni ke Karine Mokonzi mpe akomi, toloba ngo, le roi g akomi mpe chanteuse lelo mpe bato motu to aza na Congo awa na Kinshasa ayebi ke Karine Mokonzi akoma oyemba, akoma alongwa na ye par rapport à mamba chronique. Mais bandeko na biso misusu oyo bazalaki na mwa problème na Karine bazolinga kosoutenir Karine te, tandis qu'il fallait esala biso bien, biso bato, biso tout toza na presse en ligne, fallait tosoutenir Karine. Toomona kaka ke no, totiki kaka, batikeli kaka charge la Chine, moto azosoutenir ye, parce que tolobaka kaka ke Karine aza majoritaire na bandeko batalaka biso na internet. Donc liloba no ya suka, bato baretenir nini na passage na yo na la Chine mobimba oyo bazotala? Ouais, merci beaucoup. Émission la Chine, d'abord première fois naleka deya na émission na bino. En tout cas, je vous félicite parce que botalaka biso, borespecta biso, puis bopesaka biso baconfiance. Gérant Eric Kenzo la Casa, bopesaka biso déjà confiance. Nga na oloba, olobi tuna eloko moko eza bien, obi ke bandeko wana oyo balingi kosoutenir Karine, toza mpe na posa oyo balingaki te. Bato tomonaka badéfenseur, banani, bato bozala, mais toza na besoin ke bato nyonso oyo bayebaki, c'est notre sœur, azalaki na secteur na biso, akomi chanteuse. Na ntango biso toza nango, tokoforsa sufi te. Naloba eloko moko boye: il y a viva et devient, c'est le décès à tracer chacun de nous, tu vois. Omoni destin eyepeki ti ntango so Nzambe alobaki oke poto te, oke poto te. So Nzambe abaki okufa na Kini, soki Nzambe abaki Karine Mokonzi akoma chanteuse, ata yo oza ndoki, ata oyo olokaka ye déjà, Karine aleki yango. Eya na bato ebele, bajournaliste ebele, so jomo boye, soki Mike basala baémission, soki Mike, soki nani nani ayeba mpe komona bien te, Emoro oyo asala émission, abeke Karine akota 2020 te. Mais lelo toza le 3 banini, est ce akota? Donc elakisa ke oyo biso toloba, moto asalama, moto eza Nzambe. Donc bango oyo balingaka Karine te, oyo baa na posa mokonzi, toya mpe na posa na bango te, parce que la Chine azalaka, bana membre baza, badouble baza, badéfenseur baza, bacharge baza, banzoi mpe baza. Donc tokende na bango bongo. Puis biso eza wenge. Soki osoli nanga bien, nakende mpe bien. Soki osoli nanga faux, nakende mpe faux. Napesi kaka babi Mimi Menga, babi Mama Solution na Felando wana, babi Defa te, babi Mimi Menga umela, parce que wana motema Mama Maria. Et puis namona petite sœur propre Yolani Mbala, tentira mwana mwasi lokola papier duplicateur ta niveau Kajulu Samba, mwasi basala dimanche. Et puis naomona lisusu Serge Mbokila Sadi, et puis ya Willi Musheni, sponsor officiel, et puis Olga Kabelo, babi Olga Kabelo, ye mpe akomi sponsor na nga émission na nga. Donc mbanga na mbanga, Olga Kabelo, en tout cas place oza, Nzambe apambola yo ebele. Puis yo moko autorité morale Karine Mokonzi, félicitation toujours. Yoyebi ka nde tokotiaka, nayebisa kokokipaka bato te, parce que ozala Coca Cola, mama Coca Cola aza so na posa ya publicité te. Donc Coca Cola aza so na ntango tu te moto akumise. Donc yo talaka Nzambe, sala chemin. Et puis ve nanga Kofi Olomide Kwata, mpo vie azoya, tokemena na pala vie, tovanda na vie, tolia, aoswa na badéfenseur, bacharge, banzoi, tolia na vie, tosala bavideo mpo bacomprendre que vie azoconsidéré biso. Et puis Sandra Kazadi, Sandra Kazadi, donc en tout cas opportunité opesaki badéfenseur na bacharge, to tokomi na ndako ya Kofi, tosalaki bavideo. En tout cas esalaki bien, elakisa mpenza ke oza logique quoi. Donc logique nde ekotambusa yo na vie, esala bien. Et puis nabosani te, nabosani su nani, nabosani te nani, Sergio tipo nani, Dido Senga. Obosani Jo Lili Atala, alela. Jo Lili Atala, grand prêtre Jo Lili Atala, nasolani na video jour ya fête. En tout cas Jo Lili Atala na otala kaka double pa, otala kaka, parce que babi yo kosala te. Amoi ba Jo Lili Atala ba bana poto ya balokuta te, ponga na bana poto ya lokuta balimbisana, bai mwana tu ya poto ya lokuta na obwaka na ngai lisusu bango te. Junior Abusa mpe, fo boka mpe Junior Abusa. Junior Abusa, place oza, babi. Azaka na nsima mokongo. Junior Abusa, Junior Abusa soda. Donc même moral toujours, toza na ye kaka, parce que eza masa ve na biso Bokuta Mpongo, Bokuta Mpongo, restaurant Basankusu na Paris. Talaka na Bandal. Parce que taka toza na Bandalunga. Eza Bandalunga, tosala émission na mabele. Donc peki tita bayuma baperelaka bato te, yango ese bango. Ici nous sommes pas des pauvres, est ce que bokoka bayuma de 2020 yango to tokende na bango guerre? La guerre sera longue, mais bakokoka te, bakokwea kaka, po biso erataka te. Nzambe nde champion. Yo mo mpe su félicitation, Peggy Titan, bon séjour. Osenti ke mwana poto toujours critère. Ouais. Merci beaucoup, Double Rolex. Quant à moi, on est numéro contact, hein, pour faire babi na pesa numéro contact na koma fier. Non, eza fier te, ezaka kobosana ba émission nde eleka ebele. +243 89 680 67 62, +243 89 680 67. Babi Dido Osenga de London, hein. Et puis papa na biso Vegas, attaché de presse ya Karine, et puis na maman na biso Majaki Stability TV. Naza wana mikolo contrat na bosabone mpe na chaîne wana, esala bien tacos. Merci beaucoup, ba chers internautes. Pour nanga na sabino ke bato nyonso baza na besoin assurance na bango ya maladie, bo contacter nga Peggy Titan, babi ONG Misunga eza wana mpona bino. Bato nyonso boza na besoin bokende kozwa batraitement na bino à l'étranger, donc bocontacter Peggy Titan et surtout awa mutuelle de santé Misunga. Un grand merci aussi à Congo Travel qui me suit en ce moment. Un grand merci à Mimi Menga depuis la Finlande. Un grand merci na Jolili Atal en chair et en os. Donc Babi 7 Business. Un grand merci aussi na bande on a baza na Saint-Pétersbourg, na Moscou. Bato nyonso boza na besoin ya okende kotanga, bo contacter Educuri avec Titan Travel pour na okende Turquie, kokende Chine, kokende partout, et surtout bato mingi baza na besoin okende kotanga. Donc bo contacter biso, tokozala na vraiment pour na opesa bino le meilleur de nous. Un grand merci à maman Françoise Boloko, mère Fashion de Nantes. Un grand merci na bato nyonso, bandeko nyonso baza partout dans le monde. Na bosante bandeko Angola. Un grand merci na bino Richi Bokoyo depuis la Turquie. Un grand merci na bato nyonso pour na signaler bino une émission spéciale la Chine. Retrouvez JB Piana le 19 et le 25 na Istanbul. Boromona JB Piana on a concert balle de match na Istanbul. Un grand merci aussi na bandeko nyonso au Sali Sport obo soutenir Peggy Titan. Merci beaucoup à mon réalisateur Maxime Landou. Merci beaucoup à Dorsen. Merci beaucoup na régie finale ya Dorsen, na bato nyonso obo lingaka Peggy Titan. Donc je suis là à Kinshasa. Bon séjour au pays parce que je me sens à l'aise chez moi ici. Donc on se retrouve à la prochaine, toujours dans la même chaîne Mère Fashion de Nantes, émission spéciale la Chine. Bonne année, bonne année, bonne année, bonne année à toute la Chine. On se retrouve à la prochaine. Bye.